or musala nzambe eza lokola moto asaka commerce ya mbisi ya mai oyo bakufa te na ebale. Bonjour, chers auditeurs, téléspectateurs, et à moi, Namboka, chaîne Nabino, vous message toujours Kolanda. Les lots, tout ça, surprise, moi, je connais les Alaraka. Je surprendre Bino parce que moi, Namboka, il y a toujours que surprendre. Il y a toujours des news, il y a toujours que c'est Sabino à propos de Makambo de Kanamboka et puis. Lelo abi non olobela mingi mama mboka te abi bana nzambe bazala édifier bateyama bayoka mateya ndenge ezalaka kaka. C'est pour cela avant to lakisa bino mutu nini toyambi lelo na plateau na biso na banana kopesa mbote na président la race un colochène ya mwana mboka ainsi que sa femme Madame Landou l'a dit, na peso bambote maman bo se confiner toujours aux États-Unis bomi batela balobi coronavirus eza maladie eza solo. En tout cas so za poso bika mi batela so poza poso kufa. Donc balobi sala onyo soni ko sala et puis na opesa mbote à mon président Bobby Batontou ainsi que maman Niclec sa femme à ma maman chérie Mami Sangala na pesi mbote na grande sœur na Ngalinda Boseko. Et puis na pesi mbote na Nene et Fongo. Vous comptez toujours que liker vos jamais dessus. Je vous présente maintenant notre invité Pasteur John. Bonjour Pasteur. Bonjour. Boni papa. T'es qui toi comment passe? Na la sûr que non de balobi que non to mi batela na cache ne mais ma munyo sezongi en action ba activité na sezongi na sûr que osepeli siko. Te bon ko sepela so na bi ko sepela eza kilo. Donc eza ko lingaka te ngana sepela ba misusu balela. Te meti période tout ça. Ata tout ça na sangwa malamu pour na famille muto malade azati muto kufite mais souci kaki na batu belé po bana période yo toujours une étape mo très difficile. Donc kozana souci kaka que bien lokwa to yeba na famille te na zaka na sengo po biso to sepeli bino boté moni mukili za mukili ya complémentarité. Donc mukili faut na sepela d'abord na ndenge nyonso zo marché na quartier soko za so monika chebino ba oli a bien vous avez besoin sepela boyeba ki na quartier bozo mikotsa mitifu saboyeba on na lo bawana bo mukolo koyinda pillage reke na côté mususu ba piller na obini pona boyete ki telo comme si boza on comprend na lo bawana na vie ça toujours na humilité ko mona ba ninga nyonso bien neti yo ko lingaka te soki yo za na kimi za na sengo mona ba ninga lokola pamba te ko zuwa na yo ekubetsa ba ninga libaku te me ba mona lokola soki ba moni yo baza na sujet ya ko sepela to ko pesa bango te me malubo ko bisa bango et puis c'est mon motivation puis baza na silence que te moto lingaka biso elo ke sangi mingi na RDC na zo biso makambo ofri to tia na RDC na bolingo moko ya nyamu nyamu. Donc soko moni bato zo kosa ko yamba bango ya lichone ti ko dénigrer ya ko pesa ya ko sekisi ya ko ya ko bafouer na peut de façon na ko lebela poko donc na pesa ngo terminer peut fanda omoni muto yo a présentera baninga na ye ya kala o ba comment ko la été pas baninga soko moni zo présenter baninga na ya kala pas baninga na considération et c'est ce qui fait aïbine bakolela ndenge par exemple ngolo ba chéri nanga mukomusu ndenge psanga bi moni chéri nanga ndenge psanga mukomusu Madame mbote na bisiko za place komsi ndenge chéri nanga blandine lo baki moni kama nanga soki teteo kama nanga teteo ya kala do ipiringa ya masekite so 4 chemins ba komo mo bonga pesa soki télé ozomona oui alobi ataku toza awa mais ba wana te yende base c'est ça na ko pesa pe conseil ndenge to ça na boy tozala na bolingo ya kotala ke yo za congolais nga congolais comme ça tokozana besoin ya biso nyonso to sepela ona lobaka biloko na moto bolingaka te bocelaka mutu moko moko ayeko senga na sani na kochaka ndamu bokanza kwa bozo chele muke ntango kobela bokitisi beko tala basani leki ebele ko kabelo ko mama mabe to kabela ki na moto to ebaki te kozala bo ndenge Congo bazo salela ngo mingi na bina ba consulter partout quand na zolbi kaka même na quartier partout tozana union bo moko soki na quartier bomoni ke pano ma facilité za benga baninga bimisa ta 10 000 francs 10 000 francs $10 $20 salongo et pas nanga salité za te mena coin wana na mona salité poto bimela biso tu na coin wana
na peut-être ça comprendre to zo mati to que ne to sala po esim ko batelo ko eza kana ngate te yo pe so sana ndaka kitoko na balabala na ko eza salité tant ba balabala o salité na ndaka na kitoko eza suna valeur te pe continue contre salité pour négligence ça et là quand on na niveau wana ti et là comme si to sana ngo ya système ya o ya balbara pamba ya solidarité so comme on lelo makamu mingi zo marché kati même tina tant c'est pas solidarité tu na famille na zo bani ba misusu baninga ko taba ninga coup de pouce ba progresser na vie na ba misusu pe ba komisa ba yayo ba pesa bango ba bénéfice que neti ba zoba na bango do ba lukela bango po ba pesa bango ba sala ka buzoba ba batira ba charge ba le la komba bandeko wana de mabe yo moni mikolo fra metal lo confirmer partout et quand même mission sur na mukila plikate Afrique c'est même ndeni ngana lati masque te na zone c'est na confiance que yo repianga corona te yo pe na repianga corona te confiance yo utiwa nete so comprendre parce que mon confiance en Afrique ngwana en plus mais na bamboka ba paya loko ezo bo mesel pese uti kuna fo kenge mais n'est pas dit que tolo bake mukili ndenge zawa nyonso to kusiki sona mbala moko te lelo makambe ko libiso na tolo baki musu sata ona soko rapeka koyo soki libala moko bebaki libala ngo songi lisusu soki libala soki kofunda biloma bongo o comprend oui ngana ko pesa conseil neti makambo baloba wo yena ba bebani numéro 1 yo za journaliste ko tuna po aux informations partout tuninga mais ngana ko pesa réponse pour ko namba nungu kuto tunite na kotika pour na pesa mo shemaki ngai mutlokola nga na kotika la jamais ko zala arbitre ndanga be na bina ko zala jamais arbitre ya makambo batu na makambo kote utaki na yebite nage ndiko katela bango ba corner ko jijanga na malamu to na mabe aussi longtemps que ngamo ko makambo nanga non na commission mon objectif ité mais na commission fi nanga loko la suivre na tiki livre moko la suivre na koti na sujet ko kota na makambo batu na ko luka ko yeba pona tala au juste ndeko wana ninge sala maboko na point wana mais na ko luka ko landela ngona kati te po bolingo ndenge tini bango na yebite ngape na zana bolingo ndenge na zai ko beta nga film to mpete c'est normal yo na zo bana chaque fois que maman nanga oui ma baby mi avec comme ma baby et utaki wapi comment ne bandeli ba se prévenir quitter ko linga muto yeba na fokanga muto mais puis muto yeba na linga muto na vérité so lingi muto na vérité ba ko ko salate et puis muto yeba na ba catégorie comme discipline confondue o musicien ni passé kinga ke talinga te mais na sabaka ke soko yeba na chaba garde fou soko lingi te boya po soko yeba na okuta na oya qualité oyo akolakso ke ngana ibe bele ko likawana zuwa akokona pe na mbongo na makambe bele soko za faible okoko céder oyo utane na pasi na te so comprendre moi si yo moni basi ebele balikana mibali na pasi mibali bayebana bazong sele bango ba monnaie d'échange ou be ba konza ko merci ba pesa na mbwa omona mwana mwasi mustakala mobali ya pasi ya nzala kolala na toko balala bango mbali moko de marquer mobala fungwe comme na niveau taka ye wana tango azalaka piaker surtout tout ça côté ya mukilité pour mukileza na ngomba kumbako na te so comprendre nyama loko la lion so kanyi mbolo ka lié to ka mo teza bilei nenga lia wana bato ya libanda mais basala nzambe zela ko la même akangi puku alié na place ya mati na titi donc on no ba wana donc berer wana ndo moni na so peso conseil soko asa mwasi nanga vie comment ne bande aux intercession aux frères moko simple ebani to quand na fia batu na courage soki wapi yo na moni mwasi ya vie nanga yeyo oyo loko tinda ka mingi basala bongo ezaka bang pia ko to le 40 étapes otali ka venir mulila ko benga mananzambe mama de l'onde lingami kala ba biso ko bala mosala nzambe yo ko kima o sa famille o bandole lanzanzo ko matango tiki na ndako boy ngana sana ma pasteur te mama nanga mo bala pasteur sapata pasteur za sapata comme rati ko muscarpin sapata pasteur on est dans le bani ba piaker o yebi ngo ba piaker pasteur avate ya falu kabisi pasteur ninga zawana avate ya falu kabisi pasteur ninga zawana ngai na bébé pasteur na avenir te pasteur azaka wapi côté ya nani bona boy mobali moko sa projet lelo pasteur comme en plein ko ba musicien le sabika na bala obika mobali ngaza pas que ba basi pasteur te pasta ba tu so daddy tout c'est qui tout ba nga juni a pas des années père pasta na biso so ibatika yo ba comment so pesa pasta yende mo sakoli okutana paso pesa moto ko ngobe teleka kundulula les pasta donc so mona babilo ko na te lo ba passer ba comme le ko na te so na bani or les amu sala moko keba sala attention ko tellement liboso ba tu pote ya fausse ale kenge sinon te soda samba ka ko le civil comment une intercession lingi mwana bato bio lingi ye alingi na piak or afeni ko kepe na danger boko na libuli boko ipe libela
mais mwana mwasi alingi ntango okomi na place nzambe atomboli yo kaka yo moko lobi ni yo namoni mwasi alipi na ngai oyo te nzambe alakisi nga mosusu na bana ebele o bien mosusu soki akomi bongo te okoremarke sikoyo kaka na église o banani o ba nyonso sese ya ye or mosala nzambe eza lokola moto asaka commerce ya mbisi ya mai oyo bakufa te na ebale na mpe toloma lisolongo okompa shema naokompa shema pasteur soki oke nzela mai na mbisi oke kosa mombongo ya nzela mai osomba mingusu landanga bien bangolo bo batiaka yango na bassin bayaka nango bachangeaka mai nzela mpo bakoma oteka bien mama nakoyebisa verité soki oyo nasoso lokwa mosala ya nzambe soki oke voyage ya mai kosomba bambisi ya mobimba il faut ozala mosantu bosala 2 semaines 1 semaine kanga motema ntango osoki bambisi bamungusu batondi na bassin batiaka mama imo lokwa kiyungulu likolo lelo lobilobi bozwi mai mosusu ebale bochange mpo barespire soki kaka nde bamasusu etelemaka esemi yo bimi na yo esala mobali ndaki na moko to mwasi soki kaka ozwi mwasi moko to mobali bosali na ye na bi ekobo biso bato ya balingi toyebi te okendaki na yo kobe na musita nde ezalaka nzoko bimi na mobali to mobali mpa bimi na mwasi ntango akozonga kaka na baliniere to na masuwa ntango akozwaka bandokende kaka ye mutu moko akoloba mbisi soki azwi kaka mai achange landanga bien azwi kaka mai achange mpo na bambisi ndenge asaka chaque jour okomona kaka bambisi wana soki achange boye ekoma pokwa te moko akufi mibala okokoma na bango te tu bakoda ye wakenda nzela mai akoyebisa okama ozo yo osali ekobo bambisi batia bambisi babeleli yo sanga natasa na bani yo kesala ekobo libanda me bambisi na mai babeleli yo sanga yango moni soko oza mosali ya nzambe oza na ministère soko ozosala makambo okende église bakoyeba te me bato bakoyeba te na kulisi okotia église no lokwa sanga nato comprendre ou bien yo moko omikotisi obi naloba wana naoba no bakambo frais yango moni kosakanaka na baangle mosusu te makambo mosusu talaka na mosika libala linga mwasi oyo olingi na motema moko so esili bosilani conseil na opesa yo kozaka touche à tout te so oza mosala nzambe okomi touche à tout quelque soit miracle ozasui na esengo te et puis ata kutu nzambe atika osalaka na biloko ozosala mais conscience ya bato nyonso osala bango mabe na ndenge ya mabe ntango bazwaka mpe na église mpe bazotala na mosika ntango bazolobaka ekozala ndenge nini yango moni non na nzambe tobongisaka na voto ya pa na ye naopesa conseil na nzambe koyaka na kopilili betapi te mpo ozala liboso ya bato teya eza verse te moto kocorrompre bato comportement na yo nano ezala digne na te so ozo comprendre onalobi comportement na yo nano ezala digne liboso ya bato ya nzambe mpo teya bato moto mosusu akozalaka na 2 verset ayebi koteya te ma tosaka nzambe bien oremarke ke ata aza na bandimi te momonake maloba ndo oyebisa bandimi na ye na babilo mosusu andosala omonake bandimi so bakebala non paster oyo ondira aza na eloko ya nzambe na te so ozo comprendre mpo makambo paster alobai na nga esimbi ocomprendre mais osali no ebembe ya miracle kosekisa ebembe te mais maloba mosusu oyebisi mutu mpe ake esimbi maloba mosusu okoteya mutu mosusu azolanda efungoli ye na te so ozo comprendre c'est ça mais totika spectacle ya kokomisa nzambe lokola pire yo mpona bachef yango moni mikolo oyo biso tu bato badifficulté tobatamika na maloba nzambe baeglise etondi na koluka kokonsole makambo kokota lola te chance kutu bapermise mpe mana mpo totala nani asambelaka na malamu mpo aprie bien mpo mingi totondi na baeglise bato bamanka nete so ozo comprendre donc yango na yebi soki ebele totondi na baeglise bato bamanka biso bato bilelalela nga ndomoni ngai ye nga na kokufa lobi ye ngai basali ngai boye non et puis na makambo akochangeaka bato baversion okokende pas prophète moko boye achange mobali bino mpe bosepelaka na so bapesi bino ke mobali aza na voiture aza na jeep ata oyebi mpesi awuti te soki professeur omoni mobali akobala ye wana oyo so oyoki boye mama ye professeur mpenza oyo nde mosakoli ye opesa 10 na ntongo ye nango na poko ya kotumba foge libala ezaka bolingo eutaka na mote nga ata angelo ayebisinga ke mwasi na oye wana nakoboya mpo na tester lokwa tester nate so comprendre fo na tester soki te faut pas adamu na efa bazalaka mibale mais rang de bima moto misato ayaka te koma baga bato mibale kaka na lola rang de bima nani akosaka eva est ce que bazalaka na mbanda mama bokilo na ye nde azalaka na lola akomplikaka ye nete so comprendre soki ka 2 personnes imanke bima bongo kota bato bakoma ebele confesse kozala ndenge yebela nete so comprendre sala attention yango moni nga keba nga ta ange ebisinga ke ta chéri na oye nga mona kocheke ye soki na yo kateli nga makambo ezanga ntina nabwakisi yo
nakotika le komba pe mutu na prophétie nzambe ya mabiye wana na lobi na yo ngata Angela pesinga prophétie ngamoko na ko checker prophétie yango so na ipano na bandika na monika makamba be o langage makasi pa na kati na tsoke yo ate zaki Angela kende okendo bala ba ange kuna ngai jamais faut mena bala ta mukombo so mwasi n'était pas comprendre na yebi so bena tika célibataire mukili pe suka wana mafu to songa lola on a fait chez moi pour moi so ngana lingi na makambu na mabe wana eza boliko nanga samusa to lingi ma blandine très bien on le vit bien ndenge na lingi chérie nanga blandine donc to sa place to saleli e matin kita yo ebikaka na mabe na malamu ngamo no sima interim na biso soko ke libala moto lingi to kuti biyo mo se pande ngo linga kiye mobali no soko lingi ata famille no ba côté liyo surtout so bobundi no mbai na yo ndeko na mobala ya beti mobali na yo o remarquer na fufa pourquoi on retire sur mingi te marqué ki okoro mbongo te roti obeta mobali na ngambata roti nete ome o kotra mobali na yo bot nete sona okopena lo bawana bot muke yana ni mille fois moko yango pourquoi alinga eza bongo soko lingi eloko okozana ngo ne sengwa to kuti ba danger na kati ke okene loko ba tindo na batu pona prestige okosuka yango moni bino bana basi bokenda mabala mingi ya influence ya bisengo mezanga bolingo solo naloba no frère surtout mikona kisasa atemisi mabor mais faut mona wana otali novelasi na butu otema kam novelasi asalaki na ntongo moni yango te wana nayebi te loba ozaka na kwa kiti ata pe rien wana zoningaka soka tie vitesse obimisi siki osaloka kardashan yo moko makam na loba muke muke non na sisika yo moko yebi baje wana nazo pe ba shema komeka bolingo lokwa mungu na biloko to kopikwama awa fo ninga muto lingi pozo ke nazo kosote faut être challenger ya mwana na pesi mutondo ka partir wana et puis na lobi boy période